Dis un grand merci, Babi Boss azalaka moko, otikaka moko mpe ozalaka moko, Babi Boss de la nation. Je dis, j'ai déjà un grand coucou là où tu es, sans oublier Marcus na garçon Slim Herman. Papa Lage, bonjour. Bonjour, Maïlor. Boni? Mamoke te, fumi. So ndambu mosusu eke we. Ndambu mosusu eke kaka na makambo ya mboka. Mwana ntiema bima ekota, abwaki ndika yo bandi nga ma famille eza kote nini. Donc kaka bongo yango mwa date bakonda konda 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 konda, donc c'est ça quoi. Parce qu'on a vu que batension eza ebele na Congo, donc yango il faut toseka. Moso toseki mwa bastress na politique elongo ya bamwana nsemi ya banene elongo, il faut toseka, tobanda déjà. Mailor, bato yango baya basekisa biso, bazalaka baya bato basekisa bato, bazalaka baya yo oyebi bango te. So oyebi bato wana basekisaka, oyebisi bango boya bosekisa biso e. So nayebi te, oloba nde na ngai nde nasekisa bato to bato baya? Nayoba nde na yo nde osekisa biso. Ah, ngai nasekisa bato. Ah, ngai nde na bana botisa na nde aloba mabe. Bapapa, bamama, bandeko, naza koyebisa bino eloko euti kokumilanga, likambo euti kokumila ngai bino nyonso. Nayebi ke ekosala bino sisui, parce que pente na ndako na biso balambi te. Ngai alobi ndeni balambi te, nabima nakende kosumba lipa na mabaku na ngai nasengisa. Nalobi te, soki nabimi nakende kosumba lipa na manteka moko babengaka diama. Nayebi ke bato oyo bazalaka bayebi ke manteka diama. Ntango nakei, nasomi manteka diama, natie na poche, naza oya boye, nakuti basoda baosala patrouille. Namoni basoda bakangi mama moko boye, babuteli ye 3000 $ na ye. Bakangi mosusu, babuteli ye 4000 $. Bakangi papa moko atekaka batiombo, babuteli ye yoka saki ya batiombo. Nayoka mbama soda alobi nanga: "Ota papa, leka boye." Nayebisi ye: "Mokonzi, ngai naza na eloko te, naza kaka na diama na poche awa." Nayoka mbama mokonzi apesi mitindo di: "Bozongisela bato nyonso to biloko bokangaki. Tokangi moto aza na diama na poche na ye." Bamona bapie bamama wana batelefone, bapesi bango biloko na bango, bamama bakei. Nayoka na suka balobi: "O papa, bimisa diama yango olobaki biso tokende koteka, yo kolia pourcentage." Nga mpe nabi: "O mokonzi, diama nini nakopesa? Oyo aza na lipa na ye apasola, natila ye ndambu. Nga moko mpe mikolo eloko natikala te." Bato baseki na wana, mosusu etikali basitati. Continue, yo sekaka komoi minute eleki. Ke boyoki alage ndenge. Kongo eza kaka mpa na nga te, oyebi. Eza pa nani? Souffrance ya Kongo eza mpa na biso nyonso tu. Papa moko Ngasani atekaka Kongo bululu. Papa nanaki Ngasani nalemba leka so aleka abele na vibration: "Kongo bololo yango eleki, Kongo bololo yango eleki." Papa na place ateka kaka na Lemba ndenge atekaka na Lemba, papa abi te, fo na déborde. Bato alemba baosomba babiloko ya ba 2000, fo nga nake Gombe mpo bagombe bakesomba mwa babiloko ya ba 3000, d'une manière très milarbolant, très fantastique. Papa longe brr Gombe, papa kotaka eteka Kongo bololo, alekaka liboso RTNC, abandi kobelela: "Kongo bololo yango eleki, Kongo bololo yango eleki." Bana mura batani babi: "Eh, papa wetu analingaka Kongo ebonga. Tata wetu akobelelaka Kongo bololo, anasikianga na lelo mbele na Trésor Mputu na Mazembe na Kabedi Mbenza kuyaba." Papa babenga papa, balobi: "Papa, biso tozolinga Kongo ebonga, yo ozobelela Kongo bololo, lala na se." Balalisa papa na se. Yaya, nayebi so fimbo babeta papa, bayebisa ali: "Mema makasa na yo, change ebeleli, bongisa ebeleli." Papa nakulela, bandi kobelela, change stratégie: "Ah! Braza bololo Kongo sukali, Braza bololo Kongo sukali." Ezalaki mpenza pasi makasi. Balobi ma copine chérie, babi wana tokola neti nde tokola boye. Babi Dorcas Olongo, bon anniversaire à toi, la fille à papa, bon anniversaire ma copine chérie. Aleke tocontinue na biso te. Dorcas Olongo wana kaka na ma copine kaka ya yo, eh? Donc azaka yanga ma copine privée personnelle, Dorcas Olongo. Napesi esiko mbote. Sele lelo moko osepala yango fort. Na Dorcas Olongo wana nabeteli elo mwana suka mama azalaka ti ozala défi te, ezela azala calme. Continue, wanda koloba nini? Bandeko, oyo lisolo naza kobeta, kangama motema, kotika te. Eza lisolo moko eza lokola pornographique nini oyo. Koko na biso na mboka atindi mokanda basumbila ekupe. Bandeko, Chief Diabasi ayoki lisolo, asekaka déjà. Koko na biso atindi mokanda basalila ye kupe. Babandi koluka ndenge nini bakosalila koko kupe. Mama na biso lokola azalaki préfet, aki kaka na Gambela, asumbi kupe. Tala erreur, aya kosumba kupe mais ya taille ya koko te. Asombi kupe moko boye, mwana ya 6 ans akolata yango. Sikoyo koko na biso azala ya sante. Koko azwi kupe, lokola azali kaka na bulika asa chasse, mbala moko azwi kupe alati, azwi mbwa ye wana na setie. Bon, bandeko, ntango bakomi bamona mbala moko puku awuti koto mbangu na dusu. Koko alobi te. Mbwa falanda puku. Ale Max, Max abandi kotimula, Max aza kotimula, Max akomi pre akanga puku. Koko alobi eh, soki natiki mbwa oyo aya kokanga puku, akolia puku, nga mokolo nango nakozala te. Koko abengani mbwa kwe kwe, mbwa na place akima liboso, mbwa aleki corner, atelemi na nsima nkoko. Koko agumbami, abandi kotimula puku. Ndenge agumbamaki makasi boye, kupe koto ipasuki. Na place atika, atiki te, aforce makasi boye, kupe nyonso na se epasuki. Ndenge abanda kosala mouvement, troisième zambe ya kati eza kobouge. Mbwa mituni oh, koko azoluka puku na lidusu, nzoka puku ye akoti koko tia boko toyo. Ava koko akanga puku, nga mbwa fo nasala nini? Nakanga yango. Soki koko abouge biloko ya nzoto ebouge, koyoka mbwa natika. Continue. Nazobeta ndamu ndamu ndamu. Ah, continue dialogue. Sasa boye tosala yango lokola baepisode, so bato basepeli, babeto lisusu, nazongila, ocomprendre? Ngai bizongele, tokei na suka. Mbwa malamu ava so asalaka nini? Alembulaka. Ndenge koko agumbamaki, mbwa azwi sikoyo liboku, abouge koko na se. Koko soki aza bule yango litite, alobi na mbwa na kikongo alenge katuka. Nzoka mbwa asa ele projet alongola ye piesi mwa nzoto ekoki ekosila tosisa mosima, tosisa nsima. Bon anniversaire à toi, ma chérie Dorcas Olongo. Bandeko bana poto, naza na besoin bosoutenir nga, naza na besoin boyede nga nakunde bibembe. Naza nango, oyebi ke naza na badek. Okufisi nani? Naza na badek. Biso tozalaki 4 na famille, tokufi misato, kaka nga moto natikali. Sikoyo dai wana nayebi te soki nakokunda yango ndenge nini. Moto abomi bandeko na nga, mama na biso ye moko. Oh, mama na bino? Mama na biso ye moko. Mama abandaki kobela, mama ake na pharmacie, bapesi ye kisi moko, bayebisi ye bon baka. Ntango mama azwi kisi, akende obaka, atikisi likolo ya mesa. Likambo epe mawa, bandeko, naposa kolela. Papa azalaki soda. Papa awuti mosala ye, amoni kisi likolo ya mesa. Na place atuna trois mbuma pamba, papa atuni te nani atie kisi oyo, bana nanga baya komela bakufa. Papa alongoli kisi wana na kanda, aketia na mware, azwi trois mbuma masasi, atie likolo ya mesa. Mama ere akobaki ekoki, na place aya kotala bakisi na ye, mama atali te, azwi kaka trois mbuma masasi, abaki. Mama ntango akuti na ndako, libuma mama elingi te mama asala bageste. Soki mama abengi kaka héritier, oyoka libumu charge kaka. Soki atomboli likolo, pa, moto akufi. Ketia kaka, soki atomboli kaka boye, pa, moto akufi. Donc biso tu ndenge toza boye, da eza bana poto bameka ndenga nakonda yango. Alors bandeko, na vi nanga bana ya botama, nayokaka kaka bamaître, nayokaka kaka bakuluna, mais naye omona sikoyo yo de omona esika kuluna abondela mwana mwasi akuluna, kuluna ye na mwasi na ye aremba ma hôpital. Ma sœur docteur endeni mwasi nanga fa bota, babisi mbongo yani oyo tia mbongo abinaki eluka na yiba na ya futa. Donc alinga botisa mwasi na ye na mbongo ya kimuyibi. Babisi bango atika mwasi na hôpital, atiki mwasi na hôpital, awuki aba esika akendaki, ake ekweya sikoyo na puli. Baninga babunda, kuluna atali kabe babaki isheti mbala moko, atiao aluki mpe mbongo aye bien. Bandeko, kuluna aye na buli ya bitumba wana, aye nango tina hôpital. Mbala moko akoti na chambre ya mwana esika mwasi azalaki. Mwana azwi lela nye nye. Mama na ye alobi: "Papa, mwana azolela ti mpe na mili te, mema nanu mwana, ngai nabima mbangu, nasomba sukali, naya kozonga, nasala nini, namela ti oyo." Sa rapide, sa rapide, abimama mpe abimi ye, atikali na mwana. Bebe abandi kolela nge. Tomonaka na poto soki bazoyimbela bana, bayimbaka na mwa bafrançais, mais siko pomba abondela mwana, siko fo yoka ndenge abondela mwana. Abandi abebisi yelele: "Zembe angula mama, zembe apeti, zembe nakolakisa ozage." Mwana alela kaka. Pomba tomboki epeti yo sa bizetino pa mare na yo so pa na nga na yo tya mbeli pamba na bare yo. Mwana azokontinue nge nge, abandi fuma mwela elele. Mwana akontinue ata peti yo na amono lokolo oyoka te, ezala na tya na opota. Abimisa lisete, akaboli mwana kia. Lobi na asala effort na omela gene na otya mosusu, abotama, aleki nzela kei. Pomba abomi mwana na ye. Bandeko, nani atindi ya boma mwana? Alokola basoda na nganda, tofandi tumela noir. Général akoti ya, général akoti, alobi: "Kaka bato bazomela diamba, mama na azomela yo ndima." Général sikoyo na basoda taka nde toyebaka nyama na nsima. Sikoyo na basoda oyo ndima, bato nyonso tu: "Eh, ngai te, ngai te, eh, eh." Colonel moko alobi: "Mam papa." Ndenge baza boye, bainnocent baza. Soki okangi bainnocent, isa bien te. Il faut tobimisa mpe bainnocent. Mokonzi abi bana oyiba bainnocent ndeni oyo. Mokonzi, tonuka bango maboko nde yo oza boye, oyibi so yo na maboko na yo, oti maboko otina zela. Mokonzi bayuki moto ya liboso: yo ozomela diamba na nkoya, oza bole diamba parfum, leka boye. Aleki boye, sikote. Moto ya mibale ayi ndenge moko, moto ya misato ayi ndenge moko, quatrième personne oyibi azalaki nani? Sege moko boye kaka, sege. Sege alobi: yanga nakozwa fimbo na badivacation te. Yeba asala nini? Azwa de misapi, tolelaka, akotisi na kupe na lufwe. Oh. Simbaka ne munoko ya nsima, simbaka na ye munoko ya nsima, simbaka na ye munoko ya nsima. Général abengi ye: papa, yaka onukutisanga misapi na yo. Zani ya trop sûr, azuka de misapi, ateki na munoko ya nsima na kupe, abimisi, hein? Alekisa kaka moke boye nao nazola général te. Général achange mpenza, ayoki mpenza sola mokili echange. Général atuni: naoki eloko moko awa, na nasimbi nyama kopola awa. Babi yo mokonzi, mutu te, yo nayoki maboko nao bien te, ya onukutisanga. Ntanga ye mwana wana nzoka akotisaki mpenza, arécupéré na baoyo nyonso tikalaki wana, arécupéré. Ntanga ye nango kaka nazola général apose toka. Général mbamo atandi, abwaki so peti na ngai yango. Yo omelaka badiamba, tomelaka baniere. Bandeko, tokota na église catholique, mama tomona boye sango awuti na église, aye oyo. Bandeko, talaka sango awuti poto. Bandeko, ngai lelo na te ya ngala. Bato balobi te: mokonzi, papa sango te ye na français. Alobi te: ngai te ya ngala. Congolais alobi na ngai na te ya ngala. Bato balobi te, baninga na sango nzoka bakoteli ye fiti. Balobi: ah, yo wuti poto, ozolinga oteya na lingala, jila tolakisa yo. Bandeko, bazwa nzembo ya Fabrigas, soka ye na papier, soka ye na papier, soka ye na papier. Abimi, bapesi ye sango teya ya zubule, bakomeli ye mateya na lingala. Nzoka sango azoteya na nzembo ya Fabrigas. Bamona kaka sango abandi eteni ya yambo, moto bwa libwa, abandi mbama e bakana ngai edo mwana ndeke nani alingi vina ngai ebeba ya jo bakali na saa nini oyo elinga lelo likambo ya somo putu. Yo ozokisi mwana bato, otubi ye likonga bwa yo putu. Omoni moto azoki, luka bakila ndeni bokotonga e nzoto bwa ngai bato sango. Siko faute ya sango to faute ya bandimi? Mais ele lisolo moko boye esalama, histoire vraie baya bana poto. Moto ya mayele acomprendre, aseka. Zoba koseka te, koyebisa mpe mutu zoba pembeni te, mpo eza makambo mabe. So oyebisi zoba, aloba: alage alage alubaki bêtise. Nzoka nalobi bêtise te, nalobi oyo namoni. Oyebi kaka bana poto nde baloba français na bango. Aya awa, ye sikoyo atanga mabe, toloba yango ya kobombana. Esika bakoma, bakoma batya u, ye alongola yango, atie i. Aye akoti restaurant, amoni mpena meni, amoni sika bakomi fufu, alongola mpenza ba u, atanga: mama, aboyilanga fifi. Oh, bato batali: oh, na kati ya aye ebale bakoma koteka fifi. Amoni sika bakomi fumbu, alobi, alongoli ba u wana, boyilanga fimbi. Likambo ya kokamwa, aye komona esika bakomi mabundu, alongoli sikoyo ba u, atie ba i, agangi sikoyo makasi. Autanga nini? Bato bana poto butseka. Nalobaki zo bakosi aseka te, mais yo comprendre. Na comprendre te, yebisa biso atakaki nini. Alongoli, bakomi mabundu, alongoli ba u, atie ba i, ekopesa nini? Mabundu. Soki olongoli ba i, otie ba i, ekopesa nini? Nayebi ke bana poto bazoseka, bakizengi bazoseka te. Donc mabundu, olongoli ba u, otie ba i, okutanga nini? Moto amayele aseka, zuba aseka. Ah, papa comprendre, yango aseki, aseka te. Nayebi ke bana poto bakobengaka, bakoyebisa yo. Ndeko, mama akuti koputa mwana âge ya 3 mois. Mwana na âge ya 3 mois, papa azalaki fonctionnaire, bafuti papa. Papa alobi te: nabenga mwasi na nga aya tumela. Abengi mwasi na ye, bayi bakomi wana. Papa akangi mama 4 kaza nkoi, mama aza komila kaka. Papa ye moko 4 kaza tiribo. Babusani ke baya na mwana ya moke na âge ya 6 mois. Bayi bango wana, bayi na ndako. Ah, kwiti papa, kwiti mama, kwiti mama. Sikoyo aza na mwa bolingo ya mwana na ye, kwiti wana kaka. Mama ntango ake kolala, azwi mwana ati na liboko. Mama alali ti, azwi mwana tie, papa mpanzi, mama mpanzi, mwana na katikati. Ndenge balalaki bongo, papa na se ya kwiti aza kobulia mwana balongo. Soki abwaki kaka liboko boye, mwana na nzoto ya mwana pa. Soki baluki kaka boye, mwana na nzoto ya mwana pa. Ndenge bandaki kotindikatindika mwana, alungwa esika mama atiaki ye, akomi na sa makolo. Ye azwi motu na ye, atie na buli ya mama kaka. Oyo amemi eza nani? Bebe. Mama yoka nge, mama alobi alingi afungwama mitukili, azungi. Mama yoka nge, mama alobi te. Mwana na ngai natiaki na liboko, ndenge aza kolela, eza kosenga namimisa kaka, namilisa mwana mpo atika kolela. Nzoka papa akomaki wana, mama ntango aza kobimisa, mama aza kobule, ekomi pa bebe, nzoka na monoko papa uh. Papa aza komila, papa aza komila. Ah. Mama na ndu na butu na se apongi, ayoki santa nzoto eza kokita. Mama alobi: "Oh, oyo bebe aza komilanga makasi boye, awuti wapi?" Mama butie moke, alobi: "Oh, bebe na ngai nano abimi minu te, oyo bebe aza komilanga na minu boye, awuti nga wapi?" Mama ye kobenga Didi, alobi: "Ta nasimba nanu na mbanga, nayuka oyo bebe na ngai to ndenge nini." Mama simba na mbanga, bayuki mandefu. Mama alobi: "Oh, yango ngai nazomelisa Barabasi o oh, to nazomelisa kaka bebe na nga?" Mama ya kobenda lisusu buli, alobi: "Te, nakotisa mwana liboko na kuse na kusi, nayuka oyo mwana asubi to ndenge nini." Mama kotisa liboko na kusi boye, ayuki ngomba mangengenge. Mama alobi: "Oh, yango sata oyo ngai naza komelisa, sata awuti nga." Tocontinue teyalake to. Mama Marisiane, bamama baya na bolingo gati mosusu, bamama baya na bolingo. Nayebisa yo, mama alobi: "Mwana na ngai naza neka moko, mwana wana ye kokufa." Mama azolela na komba mwana Héritier. "Héritier, papa Héritier, nalingaki yo mingi. Héritier, asalinga boye mpo nini? Héritier na ngai." Babi: "Mama, kolela so mingi te, oleli mingi. Kende, biloko tolambaki yango, osala nini, olia." Mama alobi: "Nakolia te, nakolia kaka mokolo bakokunda mwana na nga." Ibembe sikoyo ekufi lundi, faut bakunda ngo dimanche. Mama alobi aolia te ti mokolo bakunda ebembe. "Nalia te ti mokolo bakunda mwana ngai, mwana nga nalinga ngai mingi, Héritier papa." Aya yuka, balobi mama kangi nzala lundi, mardi, mercredi, jeudi, vendredi. Ayoka babisi mama ibembe ebima so dimanche te, ibembe bapusi yango. Mama sikoyo avandi, abiti buli nasala ya une semaine ya nzala. Mama bandi kolia na stratégie, kosomba na stratégie. Amoni mwana safu, Héritier. Héritier azalaki, soki amoni safu, oyoka beleli: "Mama safu yaka nano." Bakiti ti Héritier. Héritier bandi atuni ya mama: "Oyo combien? Oyo combien?" Bayibi tie: "Oyo 300, 400, 500, 500." Atali sise, Héritier bandi olia safu oyo ya pamba te. Héritier bandi olia manioko na safu. "Mama, safu combien?" Bayibi tie: "Safu 600 francs." "Tianga ya 800, tianga ya 800." Batili ye. Mama sikoyo asimbi safu na manioko, stratégie ya kolela erate eza te. Atali bato baza kotala ye, atali bato, azongi na kolela. Héritier, Héritier azalaki olinga safu na manioko mingi te nde Héritier banda olia safu muna kati na linyoko, atia adundi. Héritier asalinga bai mpona nini? Héritier asalinga bai mpona nini? Mama alie manioko, posa mai ikangi ye. Atala boye mwana opire, bato balobi: "Tala mama oyo, iloko ya kosala." Tumuna kaka Héritier manioko, banda alia nzoke, banda apia posa mai. Héritier azalaki sala mani mwana piompire oyo apire yaka: "Papa, eza malito, eza moto." Babisi: "Mama, eza mali, basanga ya 300, basanga ya 300." Noko na ye alobi: "Mama, ozukosa, uzulia ndenge yo olobaka kolia te, loba kaka na miso ya bato ke olia." Noko Héritier de akufi, nalia te mpo nalande na lilita, aza bato batikalaka baliaka te, nakokomaaa. Ezalaki scandale. Tozokende na suka, tokomi na suka. Donc mwa liloba na suka na osekisa bato ya suka mpo tokabwana. Te, liloba na nga suka eza kaka ke bafanatike na biso, bato balingaka biso, baede biso, basoutenir biso mpo tosalaka mpe mosala yango bien. Oyebi, soki oza na nzala, mosala esalamaka bien te. Eza joueur soki ebeta bale na terrain ale te, mosala esalamaka bien te. Siko kalikile nano heure ozolinga okoma lisolo mpo osekisa bato, na heure ozolinga okende eluka mbongo mpo obongisa libumu na yo. Donc toza mpena na mwa bapui te. Alege, oyebi ke biso tozala na boss na biso, boss na biso aka moko, babi boss de la nation. So osenge ka aide kaka, aosala lelo mbama vi mpe de opesi mbongo, senga alobaka boss de la nation. Boss de la nation, yaya de la nation, zwa nation na oyo oza na kuna ya poto, ya otia mosu na Congo. Ah, tokoma kaka na yo papa, natiango yo aide, soutien na yo okisala bien. Eza kola papa moko boye, bato moninga na moni atambola kaka boye. Oh, aya boye na rapele ntango lobi batela na so moninga na yebisi: "Oh papa, nini yango yo otambola boye?" "Oyo mama ya bana tinda yango, natumbela site yango, nazwaki mesure." Boss de la nation, nayebi ke basoutien na ye kosala biso bien, kosponsoriser biso mpe na kati ya site esala biso bien. Donc nayebi ke soki osoutenir nga, après 2 3 jours lisusu na kozonga lisusu na kopesa merci kaka ndenge ezalaka. Contact yango wana déjà napesi na bato to balingaka nga, Chancel Mbemba, masa na nga Papi Kader déjà na mikili de merci Mbonkani. Donc pourquoi pas Patuka Bangu, donc Mama Chantal la couturière, Haye Master, Merveline Mbula, nabosani te Merline Mukishi, donc mwasa poto, nabosani te masa na nga utaki kozala awa, azongi déjà, aza na mikili. Nakobosana ye ndenge nini? Ye aza grand prêtre, so asali te biso eliaka te. Bopol Mutombo Chibal, ex grave, motema malamu esika azali, David Lutete ya Wili Musheni kwadi ya mboka. Donc ekoki te tosika ya suka mpo tokabola na wana. La déjà napesi merci beaucoup na moboso babi bosalaka moko, otikala moko mpo ozalaka moko. Donc boss de la nation, sans oublier Herman Garçon Slim na ye moko Marcus, merci mpona baimage ya bien bomona bo. Donc c'est grâce à lui ya Marcus. Donc moi koseka suka, donc tokabola na biso. Bapesanga mona nsimba miko. Bandeko, komela diamba eza mabe te, mais il faut mina telema wana nasango ya otelema. Bandeko, komela totala mpe na ye po ye adekore ete komela diamba eza mabe te, bandeko. Mais soki oza komela diamba, milaka diamba na piti mpe milaka diamba yibaka esika nini oza komela diamba. Receveur moko boye, bandeko, aza komela noir, akoti na kikoso, aza komela noir, alongoli coupe, atikali na teni ya chocolat, chocolat armée blanche, abandi komela noir, abandi komela noir. Receveur wana, ntango asilisi na buli na ye deja, alati su letina, nzoka alati su letina te, azwi mbala moko coupe ya monene na ceinture pepe kale, ati na nzoto, ceinture eza te. Azwi porte ceinture, abendi oyo koto oyo, abendi oyo koto oyo, akutisi awa, azwi nzete atie ye wana, abimi na prince likolo ya kombi, abandi kobelela: "Kasa izandu bukasa, kasa izandu bukasa, kasa izandu bukasa." Comme d'habitude, bareceveur bazalaka, soki aza kosenga mbongo, omona bazwaka tibelezi, bati libanda. Ndenge atiaki tibelezi libanda, nzuka nzete ezalaki na coupe ilongwaki, coupe nyonso ekitala te, ikiti. Soki aleki na sipero, yoka: "Butala papa kar toza na elanga, butala papa ozosukola te, nsima lokola pangolais oyo bekai boye, oyo etala nzoto banduta." Ye aza koyiba te, kara ati kaka boye wana, coupe nyonso ekiti. Yango papa oza na poso osubela bato na tie to ndenge nini? Papa oza ndoki to ndenge nini? Aye kokoma place moko, mama mawi aveugle fala amata. Sikoyo tala, mama aveugle alinga amata na mutuka, me mama amona te. Mama ndenge ayaki kaka tie liboko boye, aya kopose liboko likolo ya tibeleti ya receveur. Mama simbi boye, ayuki kovokovo. Mama alobi: "Oyo mwana age nini?" Abingi ye: "Papa, papa, excuse, oyo moto abana mapasa nani? Bokabula bango, nga nakota na voiture."